bandeko bola nanga na bokebi ezala ipolite kanambi yepe ayaki na babote ba jardinier yepe azalaki na veste ya malunga te yepe ayaki na veste te joua reprite serment bomona costume alataki do bazaka ndenge moko na chilombo chilombo livre ya pizza tango pe reprite serment costume pe malunga azalaki na ngote yepe azaki na costume malunga te do ezala lipolite kanambi Rwanda tuti wana oya kosa na koma kabila pe yepe akina babote ba jardinier Félix Tshilombo pe livre ya pizza donc bango mibale soki totali bango mbwa aswe mbwa bango na bango baza koswana baza kofingana Olivier Lemba yeko finga ezala Hippolyte Kanambi oya akina babote ba jardinier yepe tanga prêtaki serment costume malonga pe azalaki na ngo te yepe azalaki na problème na costume to yepe Félix Tshilombo tango pe prêtaki serment costume malonga ezalaki te donc omoni sikoyo mbwa swe mbwa bakomi kofingana bango na bango to mpo na ngai ezala Hippolyte Kanambi ezala Félix mutu moko azalaki na costume malonga azalaki te bango nyonso baki maboko puelele maboko pana mbongo ya Congo mutu esalaki Hippolyte Kanambi oyo azali Rwanda tuti akosa na komba kabila père Félix Tshilombo mpe mbongo ekolatisa ye mpe ezali mbongo ya peuple congolais donc bango nyonso même Olivier Lemba koloba na ye na Olivier Lembe yepe ayaki maboko pamba mbongo kaka ya Congo nde mutu esali Olivier Lembe mpo bayeba ye akoma na mbongo wana ezali mbongo ya peuple congolais me baza kofingana etali biso te mbwa swe mbwa etali kaka bango moko soki totali kaka Félix Tshilombo tanga prêtaki serment costume malonga azalaki na ngo te ye moko mpo Hippolyte Kanambi tanga ki babote ba jardinier tanga prêtaki serment costume malonga azalaki na ngo te do mbwa swe mbwa donc makambo wana kototali biso te babomana bafingana etali peuple congolais te bango nyonso bayaki makolongulu bayaki maboko pamba na Rwanda tute Hippolyte Kanambi oyo babote ba jardinier oyo akosa na koma kabila Congo mutu esala mpe ye Félix Tshilombo livre ya pizza oyo autaki Belgique ye mpe mbongo ya Congo mutu esali ye na famille na ye nyonso na mama Marte mbongo ya Congo mutu esala bango na ye oyo Olivier Lembe mbongo ya Congo mutu esali yo na mama na yo donc tozala ntango na bino te mutu moko mpo akobanga bino te mutu moko mpo akobanga bino te peuple congolais akobanga bino te tomona ndenge Félix aya kosiba malonga azalaki nango te kaka koprete serment tomonaki Hippolyte Kanambi oyo akina babote ba jardinier Rwanda tutu akosa kombo ya kabila père ye mpe ayaki na babote ba jardinier koprete serment azalaki mpe na kosiba malonga te ale botika makelele wana botika so makelele bino nyonso bakovivre na mbongo oyo ya bapeuple congolais olenge nalobaka ndambo yango nga nalobi bopanza bando oyo bolandi yango na bokebi bopanza yango na bokebi ekomela bato ya UDPS ekomela bato ya PPRD bango nyonso bayaki makolongulu bango nyonso bayaki leloko moko te mbongo ya Congo mutu esali bango ezali nga Thierry Lecommando mutu akoloba yango ezala Olivier Lembe mbongo ya Congo mutu esali ye yepe azalaki leloko moko te azalaki mwasi mpe ya pamba toke Denise Nyanke Rwanda tuti ezali mbongo ya Congo toke Félix Tshilombo oyo esali ye mbongo ya Congo toke na Hippolyte Kanambi aza Rwanda tuti oyo akosa
na koma kabila muto sele mbongo Congo donc bokanga mino ko labino ba bozali ba nyanga la kata ba mumbafu ba miyibi bino nyonso pour la ninga la bokebi bo panzo la bokebi ezenga tirer le commando de passer message oyo